Bonjour peuple congolais, bonjour à bande Konangaï, jambo bande kuyango beauté à mon Congo. Ezanga wabino maganga Zenobita Jamin, naye bande konanga poto solo la. Bokani sa avenir na bino na zoya ko beta li solo. Il y a rassemblement il y a le 29 avril pour naba politique, il y a union sacrée. Bande konanga bokani sa avenir na bino bomiyo ke la mawa. Biso ba otan to lobaka, eza motema mabete, tan to lobaka, eza poto zomo na bino. Boza na pasi bandeko na ngai. Toyaka kwa incité bino na NT ou na quoi que ce soit. Et ça pour l'avenir na bino bandeko na ngai. Bino boko continuera ko bete la batu maboko. Batu oyo ba vi na bango, balonga nzala. Bana na bango na poto, basi na bango na poto, baleki na bango. Et puis tango bazo sala ka ba rassemblement na bango. Soki lobi ba komi ba ministre, ba oba kozala wana ba ministre, ba député. Batu oyo ba ko engager, lokola ba proche ba cabinet, ba directeur, ba adjoint. Eza bandeko na bango na ba proche na bango. Bino ba ko engager bino te. Bandeko na ngai, botala vi na bino bomi yo ke la mawa. Congolais, omesani pasi eza normalité bandeko na ngai. Oliaka na nzala na yo te bandeko na ngai bola mukako peuple congolais bato wana bakobandaka kobenga bino kaka tango bazosala babiloko na bango mpona baintere na bango mpona bino bakobenga bino te na bapaster na bino oyo nazomona je suis désolé kimbangiste bozo vraiment kohonore komba ya Simon Kimbangu te je suis désolé bapaster o bino bozo sensibiliser bapeuple na bino mpo bakende le 29 avril, na rassemblement ya Union Sacrée, boza na soni pe na mawa. Bino boza na beglise, ba même batu ba voya le 29, apre ba okene neglise, ba tchema boza. Bino na bana na bino boza na nzalate. Ba peple wana ne bazo souffrir. Bande konanga bola muka. Bola muka vraiment. Bo kanisa venir na bino bande konanga yi. Saki ya fufwe koni soki 200 000 francs. Ekolo ya fufu soki 1500 soki 2000 bino bokokende kobetela bato oyo maboko oyo bazosala ba rassemblement na bango mpona ba pouvoir na bango mpona intérêt na bango ya ba proche na ba famille na bango bino pasi epai nzala insécurité epai Kinshasa wana boyokaki bino moko mbosa alobaki ata fleuve Congo eza kontrole te maluku yango wana bazoboma a quelques kilomètres de Kinshasa bazoboma bato wana babiloko wana epreokipaka bango te kaka intere na bapouvoir na bango bandeko na ngai bozwa te exemple bozwa exemple napesaka bino exemple a Khartoum na Soudan na mito pe ezoyinda na Khartoum kuna parce que bapeuple balingi base libere balingi liberté bino bandeko na ngai jusqu'à quand Kongolo komesana pasi boye bato wana oyo bazobengisa okende kobetela bango maboko eza mpona avenir na yo te okokende kuna obetele bango maboko ozoni na ngako kore eza te nzalelo kakolia eza te bandeko na nga bofungola miso ko ces gens là ils sont pas là pour vous botelemako bandeko na ngai tala na nanini na printemps arabe mwana mwasi mwana mobali oyo soki ya 16 ans soki na je me trompe pas azali soki na 16 ans soki na 22 ans asimola po pasi elekaki atelemaki mpe makambo eninganaki na mboka na bango basudanais batelema mpona lipa emata pri bakoyisa Omar Bashir bino vraiment pasi nyonso biloko cher bozolia na nzala na bino te insécurité epai makambo nyonso ezokende malamu te bandeko na ngai bokendaka kobetelaka bato maboko oyo bango intere na bango nde ezoprime ke intere ya nation congolais telema telema bandeko na ngai lipa ya 50 francs ya 100 francs ezalaka lisusu te ekolo ya fufu bino moko boyebi mafuta ekolo ya ndakala 10 dola saki ya fufu nazoyoka ezokoma ekomi soki 200 000 francs epui bino bokokende nazosala apel na bajene nyonso oyo bapaster bazobenga oyo bapolitike bazobenga bokanisa avenir na bino bato wana bazosala union sacrée eza mpona intere na bango baposte bakose partage entre bango na baproche na bana na bango bino nde bokosufrir bandeko na ngai s'il vous plaît nazoloba mpona ene moko te botalanga nde nazali nanganga na nzala te naliaka na mpasi na nzala na ngai eloko nalingi so nalamuki nde nabo naosala video so inakwei ambulance ekoyembe minga na hôpital botala naza nanu jeune femme naza nanga koko te naza soki nde nini te oyo nyonso nakolinga na minito nananga riche riche te mais soki naza na besoin quelque chose je peux aller chercher ya kolia to transport bino kutu transport prix eyebanaka te ba étudiant pasi mpo bazwaka mbongo ya nini ya sila biso kaka bino ba étudiant wana bokende lisusu na rassemblement ya le 29 avril bokende kobetela bato oyo bazodetruire avenir na bino bato oyo bakangama na pouvoir bino bozosisa baklasse misala eza te cher congolais bolamuka bokomesa ata soki bakonditionna bino yango bokomesa na pasi boye jusqu'à quand na bapaster oyo bino mpenza bozobenga bapeuple bakende kobetela bato wana maboko
Congolais, tala mboka na biso richesse etondi. Tala nyonso oyo toza na ngolelo. Ti Yesu akoya, Congolais ko bénéficier na richesse na été. Congolais ko lia te na biloko oyo ba richesse toza na ngo ba peuple mususu mokili. Bazoza la ba grand puissance. Bazo vivre mien na biloko ezo uta na mboka na biso. Ba politique wana bana na bango. Baza bien. Na richesse ezo partage ameka entre bango. Bino pezana ba etidia boko kende kobete la batuana maboko. Oyo ba kwensa bino so bo sisi klas misale za la rate. Bande wana hato ki boza vrama na souci a venir na bino. Na ebite na ukama mutute me je vous dis seulement bo kanisa. Atata mbo kende kuna bo soulevma e banataka na meeting wana ya le 29 avril oyo. Batuana bazo sanga na pona intere na binote. Batuana bazo wana pona binote za pona ba intere na bango. Pouvoir ou à la basangani, pour se partager, bah, vous m'avez appelé la binote. Peuple congolais, canis, ça passe, na yo. Vous n'arrivez même pas.